Bafandi ba mboka nzike ya groupement ya Malio, chefferie ya Bashu na territoire ya Beni o etuka ya Nord Kivu babandi kozonga malembe malembe o bamboka na bango nsima bokomi bwa mampinga ma FARDC na bisika biye mpo na kobundisa badongolo miso ba ADF. Bitumba bingalaki makasi lobi loleki na mboka Bweru na lokalite ya Mweso ezwami na groupement Bashali Mokoto etuka ya Nord Kivu kati na batomboki ba M23 na mangomba masusu ma basimba minduki baye babatelaka bayi mboka. Kolanda bafandi ba bisika biye, bato bayike babomami mpe basusu bazokisami. Premier ministre ya ekolo Israël Benjamin Netanyahu asakolaki lobi loleki botelemisi bwa masolo mpo na kobalola mokano mwa bosembo moye mokabolaki mboka na ye mikolo miye. Monsieur Netanyahu asengi na bayi mboka na kovanda na mesa mpo na kosolola yango elongo. Awa na Etats-Unis, elenge mwasi moko abomi bana kelasi misato mpe bakolo misato na masasi na ecole primaire moko na engumba Nashville, na etat ya Tennessee. Polisi ya esika eye esakoli ete mwasi eye abomami mpe na koluka kobikisa bato basusu.